kolonga pa vie bon ezaleka ki mwambe kota zelo mwamba so koti zelo solo bandi longola ngo susu de simbara te de mwambe kota zelo bon moni place pa vandi mabe ezalaka bola mpezalaka so mutu akomi kofoxe bolingo wana so ya bolingo te yo ko linga mutu me mutu so alinga ka te ezaka bien te fo linga mutu azolinga o. On va comprendre. Tout santa moi biloko moi mike to solo na biso parce que mokileza nzambe. Nakolela na kikombo nakolela na kitaba pe yamfoko nkombo batini ni kubalande kubabakidi kubavondele mosapili boso tobi na madanse maboso alembaka matsanga tunua bakento banuni vena ngai Félix Oise quoi ya mabe pezali o na sepela na ngote na mona kaki bon moni so na continuer na mabe so ezokola kayarelo komoko ya mabe kaka sous grave comme grave alors pour mabe comme ebelete alors fou nde na lobaka yani kabenda singa donc na mibenda na ngaka singa na tikeli bango na tikeli mo na tiki vie na orchestre na ye ngapena lukandeni na ko tracer chemin na nga solo na biso mais sous dans un premier temps batenzo pesa matela surtout solo la makam sous quoi mais na nenga mabete nga na faire nga so na moni attaque venanga attaque ex patron nga na kusa na pembene na pesa mbote soka boy eza yina nzambe na ye tena vera moto sola na biso tokutana donc kolongwana nga kokutana na ye ayambanga solo na bien to beta kut masolo wana kutu te de yaki eta petit nanga le gaki na mouvement nanga asalanga pe wa plaisir natana ye bor to beta pe zo disque d'or donc et ça là non bien to solo ka donc ngalo ba vérité oh wala wasi wale oh wala moi c'est kitoko. Allez blablabla, tu parles beaucoup comme un perroquet d'avant tout lolo. Moi mon tour, j'ai pigé rien oh, j'attaque dans l'eau, mon pao les chouchous de l'Afrique. Bonjour et bienvenue chers abonnés internautes. Merci Nabino Nias Bozuli Bakolanda, ma référence télévision à travers Aura Dimanja, la Cléopâtre de la presse congolaise. Là je dis un grand merci à Mami Denou depuis quelque part. Pourquoi pas dire un grand merci à Eric Arsenal qui est là derrière la caméra. Christian Kenzo Modete, pourquoi pas Eloge Moué depuis London City, je salue Hervé Loutete, Rokaromi, si Joe Tembe, les mannequins de Paris, Nalela Bino, il y a trop, il y a Mingi, donc je suis là avec Gesta Chipoui, donc je suis là avec lui. Arsenal Opanza Caméra déjà, aux gens invité là. Bonjour Gesta. Bonjour ma sœur. Bonne santé. Ouais, santé bien Angola Nzambe lo wazo bate la biso azocha loboko. En tout cas mamado kenango malembe biso to wela raté so kenda malembe. Mais à part ça, santé za nango bien malgré conjoncture na biso ya République démocratique du Congo. Dollar ezali kolo makambo banate tozo kende wapi mais Nzambe azocha la grâce tozola muka nzoto eza kolongono. En tout cas, $10 mon plus comme 500 donc au fato ça nini. Donc je faisais bonne pandémie ou les kelio nini et puis ndenge ba déconfiné pour na yo moni ndeni. Ouais, bah ça lit bien parce que bamboka msusu si baza déjà déconfiné. Nati ba Davin Touloulou wana grand prêtre Bilambe Belé baza déjà déconfiné, Beric les charismatiques, ba Viki Elembe bango bazalaka Davin Touloulou dans Bruxelles.
Vicky Elembe Eric charismatique baza na France wana baza déjà déconfiné ba payer belé même pe na côté Amérique kuna baza déconfiné biso pe awa donc semaine passée tozaki déjà déconfiné en tout cas to mesana nango kaka mais to bakaka ke ko sokola maboko na kolata bakashine ko yebaka yo mo ko yebaka za soin ya nzoto na yo donc pour ce to landa oyo ba te belé ba okufa parce que crise kotaki makasi ba musu bateki ba bloka palin ba musu ba koti ba nyongo ba musu ba ko suko futa ba palin parce que makambele ezaki bloqué biso marna biso ko zonga le 15 ngi mokonza mboka lobaki le 15 makambutu ezongi l'église ezongi mambaba les zongi donc biso pe bandule ko zonga le 15 toza un peu patient toza lati le 15 ans mokono se kokaka ndenge to lobaka na verbe soki tokomi le 15 en tout cas les 16 wana déjà ngana obeta déjà concert moko na siège place na répétera na Dubaï. Voilà. Merci beaucoup. Hein? Merci Nabilo Toubousui. Bakolanda biso beau s'abonner. To betara c'était na s'abonner. Jokiakouz donc je te salue. Je sais que tu peux y ce nom. Obungi oyo kanali susu tezanone. Oui, to na bungi na média parce que nazo attendre nga ya ko travailler générique bien. N'a besoin de travailler moi décalé afrobeat na système ma njili yango nazo travailler malembe nazo sala mika be mission na net mais na ndenge ya kin awa nazo sala mate parce que kin eza na ndenge nango bana lobaka ezate mais lokwa bato baza libanda baza sur internet net venanga André Mark Mbwelele donc André Mark donc aux États-Unis wana ba Joko Saddam ba Dide Sita ba Yannick Mande bango bazo ba information na net o ya Nyamuragera ba bike Nyamuragera zali azo travailler malembe bazo mona pe ba image mususu nazo tchana ba réseaux sociaux na ndenge ya studio lobby pe sous toza na studio pona aussi sanze momo tozo bango tozo benga un bon tonton donc bazalama moi patient muke na sala tuke na moi août oyo loko les anniversaires nanga loko les anniversaires nanga na lancer bango ne fils qui est déjà générique pour bazwaka suite ya maxi single to sala. OK, merci beaucoup. Donc tous il a peut fêter anniversaire la déconfiné peut déjà et ça bien. Et ça vraiment bien je sais yebisa biso nan olongwa et pas Félix Oisé quoi raison ou ça là que olongwa pas Félix Oisé quoi ezala non. Bon, na sali bémission trop, na lobeli makambo wana trop, pas ya kolonga pas vieux, bon. Ezaleka ki mwambe kota zelo, mwamba so koti zelo, solo bandi longola ngo susu de simbara te. De mwambe kota zelo, bon, moni passe pas vandi mabe ezalaka bola mpezalaka nakolo bateka ke mabe mtezalaki belé bola mpezali belé oyo to passa ba bon moment na vena ngai Félix Oisé quoi ya mabe pezali oyo na sepela na ngote na mona kake bon moni so na continuer na mabe so ezokola et créer loko moko ya mabe kaka sous grave comme grave alors pour mabe comme ebelete alors fou ndé na lobaka yani kabenda singa donc na mibenda na ngaka singa na tikeli bango na tikeli mo na tiki vie na orchestre na ye ngapena lukandeni na ko tracer chemin nga voilà. Et l'on y conseille la biso ozongisa biso nano et pas Félix Oisé quand on a un orchestre naï et l'on y au sala o e marka o etikala na kolela na kikomboe na kolela na kitaba pe ya foko nkombo batini ni kubalande kubabakidi kubavondele mosapili boso tobi na madanse maboso alembaka matsanga tunua bakento banuni kriwana isala Davin Tululu kitoko makasi voilà de kriwana nde na sepela na makasi parce que na s'inspira vraiment na zoa na pesanta ba valeur quoi na pesanta ba po msuba komia kotaki ve na biso yo ntaba na masese mama bele bana taba mais nga na pesa ki valeur na ntaba kintabe kintaba donc et ça la batu bien surtout ve na nga susu shikozikianda na lela shikozikiande ça la ki bien na ba océan mukoko nde ba yoka na sali ya mfoko et sali océan mukoko très vrai bien quoi voilà.
relation nini botikala moyo na Félix Wazi quoi? Est-ce que bobenga na rato bozala bien na ye tant que ex-président na yo? Non, to benga na raté mais so to kutani lelo aza vienanga na pusa na pane na opese mbote kita ye monde mtakoyeba parce que to kutana na raté to mona na maté to kutana kaka na matanga ya pauvre cellulaire tonga kufaka na mataka na podium na CP Sara Batu docteur Kams Kamanda zalaka wana amona ba événement des zalaka na venanga Guilain Golf mokonzi monene mokonzi mwana muke donc ye pazalaka wana monaka en plaire ya babiloko wana donc na vie vraiment to kutana ramate nazara pe na problème na été na habité so ya na problème nanga ngai salaka ki na sala nzela na ngai pe makambo sila nango voilà beaucoup dans te bobenga na te yo mo pe ko de ranchote a comment est-ce que na mo na ko komela ra vie te yo mo po komela ra été on sala que non moi ba absence wana o benga kete tala te bolingo dala côté mo te bolingo dala côté mi balé zo comprendre so muta ko foxe bolingo wana so ya bolingo te yo ko linga mutu me mutu so linga ka ote da bien te fo linga mutu azolinga o on va comprendre to santa mo biloko mo mike to solo na biso parce que mokileza nzambe to solo na biso mais sous dans un premier temps batenzo pesa matela surtout solo la na makam susu quoi mais na nenga mabete nga na faire nenga so na moni attaque venanga attaque ex patron nga na kusa na pembene na pesa mbote soka boy eza yina nzambe na ye mais vous se reprocher na nini kasi non on se reproche na rien na bika question na osala musala côté moko boy na moni que côté on ça ne va pas il faut na bendana donc on se reproche na rien parce que na bi mabe on a salité na ba mabe na salate na bilo na salate kolongo eza normal eza logique donc au kabwana eza normalement ça mobali ba bala na ba kabwani pe ba kozonga na pe comme pe ba kozonga na te on comprend donc c'est un peu ça. OK et c'est la biso na no eloko na ya quartier latin ba vocal wana sala ça na quartier latin. Oh wala wasi wale oh wala moi c'est kitoko allez bla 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 tu parles beaucoup comme un perroquet d'avant tout lolo moi moturo j'ai pigé rien oh j'attaque dans l'eau mon pao les chouchous de l'Afrique on est ça la répéter dans Ambrose au Japon ba petit balimbiga bakanisi boudé blanc to kanisa razo bozi quoi et ça là qui est bien ale banaki ni boyoka miziki ya quartier latino boyoka miziki André Makende ndouin et ça la bango bien sûr na susu et c'est le moment où non c'est le moment kimbi prite kindindi c'est le moment ale ezali kambwangolu eza wana cri oh Yannick Manda sepela na makasi mon États-Unis a solo bien pire petit ya chikoziki anda quoi donc voilà en tout cas ça bien vraiment et ça qui tourne makasi koza vraiment na yo lelo siko yo pena Koffi Olomide pe bosola pe ka teto ndeni c'est la vera motosola na biso tokutana donc kolongwana nga kokutana na ye ayambanga sola nanga bien to beta kutu masolo wana kutu te de yake eta petit nanga le kaki na mouvement nanga asalanga pe wa plaisir natana ye bor to beta pe zo disque d'or donc et ça là non bien to sola ka donc nga lo ba vérité na sola bien jusqu'à mukobo yebi ke ngai na lo ba vérité na lingana nga kofinga te na linga lo ba te na lo ba mingi vérité ndebiso to lo ba ndeve la biso bi vérité za na bon moi to linga te to kundango bien eza bongo te feli fo muzing donc eza bongo donc nga lo ba ka vérité na finga mutute na finga ba vérité parce que ba vie belé na sola na bango kitoko voilà elo nini o e marka Koffi Olomide o memela ra etan o komi bamon boyo pesi makambo habité yo fozala buloka ka eloko côté la mutoloka réseau zate réseau na ngai musala et puis ton ayaki na créer c'est le moment et dans là qui c'est le moment et ça déjà en français tant que ba Côte d'Ivoire vers mon exemplaire nango to ke ba Benin to ke ba Togo to ke ba Libreville to ke ba Tanzanie c'est le moment et salama ki makambo nango makasi et ça là qui vient vrai bien et ça là qui m'a bien parce que Pavel Obali Pavel yepé adam ta braza to beta mona c'est le moment makam nango sala donc et ça là-bas tout bien vieux à mon guitare petit oyo avait déjà bon animateur pas yebinga déjà na ba créer na sala qui avant na sala c'est le moment to passer ba bon moment na et puis to zaki na Zénith to zaki Zénith on a déjà ba DJ Samouraï oya Medissa Maman Bonheur DJ Samouraï ya Medissa Maman Bonheur bazalaki na ba Zénith wana to beta Zénith to sala kaka 2 mois et demi après to zo on a biso na Kisasa
après c'est un cas qui il faut na bendana. Je sais que tu peux. Ça fait du bien. On a vraiment animateur au Binissa Congo RDC Batebele Baebi ndenge mo pe na frère na yo Bill Clinton pe Binissa Mboka na bandenge mo boy. Est-ce que bo revani ni tant que ba grand animateur bo sangana pe bo betelo mo be pesa makam. Est-ce que bo pona yo moi projet on ezali ya ko benga frère na yo pe quelque part pe bo sali mo lo mo bo pona public na bino tonde. Oui, dans ma bête ezabula ma bête ngana to na problème te ngedeka kite aïe baga que j'ai ça na mokili lo la j'ai ça na mokili et ça prompté donc biloko wana soki nazui netina no lo wana préparer manjili non ça makam na ngai peut-être pe année to banda o yo zape musika souté to ko sape mo loko moko ba gamprete pe bazali net ba fe nanga ba chikozikianda wana ba ve chikozikianda bazali ba dide site surtout mutu lokola Davin Touloulou wana mutambongo ebele patron bambozo Japon soki ba tche ba moyen ke ngana nazala les devant nasala ba sala eloko moko ba betata chamoko na nzembo moko chamoko na générique moko to beti lokwa 4 titres et ko sala pe batu bien de sengaka muto na ba moyen na ye a tche paquet a boya te parce que na besoin mbongo lokola nganga pe na boya te na besoin mbongo loko aye to sala eloko moko pe ya bien to loki titre to pesi batu pe ba télécharger batu ya somi ba CD donc voilà to zana yo avato kota vraiment na masolo msusu to ebite so rosela biso nini tant que animation so royemba nini pour na yo donc je sais pas ba ngana préféré vraiment linga mingi ko éclaircir bato o to ebisa bato ne ke ne to za na ma njili to sala ba cri ya sika na ko sabino te biloko ya sika eye ba chéri ya kini pete to bina malembe pete natolinga biloko ezaloka ba surprise so nandi ko dévoiler ba secret nanga déjà ba cri nanga bato ba komesa na to alors tant ko bimedation ne fête bazala calme na out awa nazo bunda vraiment makasi ba ya Guilin Golf bazali bazo sala makasi ke to si sa générique wana to sala clip mbangu te mais to sala ngo calmement to luka na out oyo to bimisela bango générique ya manjili souci nanga yango na ke na yemba bato ba ebi déjà ebi ke oyo kolo makambo ba générique o bimisa déjà koyemba on peut ba ba ezongisa pe neti oyo na lopango na bango soko lambitu mwa biloko soko pimelita ata lopango olongwe encore Davin Touloulou encore atoboyi makamba mikolo bola kisabane yankoro atoboyi makamba mikolo tola kisabane yankoro esali DJ Samouraï ya Medissa Mama Bonheur esali bango bien ya on ba kreza nango maintenant c'est plateau betami masolo ma njili Steve Masela asepela Steve Masela Luna Diamant asepela Luna Diamant Champagne asepela ba les rois makese ba sepela to beta masolo ma njili pona minute oyo poto mobim Europe mo États-Unis soki ko taba Gautier Kayulu mokonza ili kuna na ba Brésil kuna donc bazana besoin mingi to beta masolo ma njili ko leka ndenge nini masolo eza ndenge nini vous comprendre bosso ya mukoko bazana besoin to beta masolo ya ma njili kena yembaka mingi komande bana wana fu ba yembaka bala kisabatu ke biso beto wana mingongo na biso za mingi studio mais le rôle aussi on ça la cam bestre pour émission et moi leke quoi voilà. OK, merci beaucoup, je sais que tu peux mais biso no parmi ba animateur yondi manani tant qu'animateur oyo ndi mais ala neti banani tena ndima ba animateur no so basala musala na bango bien ba animateur bo sala musala bien na pesi no mbote o basala musala bien tena wololo bino quoi voilà. Non, des personnes ka o basala musala bien ba félicitations mais tel la sala musala bien tel moi deux p ça donc ça na 5 idées tous a dété comme tout ça la animation bien ah so nga 5 ka 2 en tout cas côté on reskize ngai tous ba animateur belé ngana ko za égoïste te na lo baka ko ni de wana bon ba msusu wana batikali ba petit na nga shomi na ngbeiri ba boka bien ba Bill Clinton ba boka bien ba Bill Clinton wana ba boka bien ba Janta Missile ba Bercy mwana libanga yo libanga yo
vous comprenez asali libanga na ye en tout cas nanoma accroché ma monde entier mais et puis déjà image à bien que aza capable de resala pe makam na ye vous comprenez donc c'est un animateur à boka bien vous comprenez ma solo ko to solo qui on a RK de Bruxelles René Kabasele quoi René Kabasele RK de Bruxelles vous comprenez donc to solo ma solo wana que avant ma solo ma ne berse ti koloba ma njili yango ezoya donc dans bat mususu obwaki boyebu akomine yanke vous comprendre misupe to tikala na banyongo na bango to tikala na banyongo na ongo mais au moins aller susu ngo bwaka eboye présabité telanga muto nanga na ebiete to kutana mambebe na ba studio merci Bexi moi na ndenge o dévoiler ma solo musu ndenge lekela biso bozo biso mabete neti davin tululu so bomunga na obwaki to eza pona futa masumu no ma njila oza mutali boso ngana au moins teka o ma na obwaka davin tululu parce que nazana ba dette morale na davin tululu grand prêtre asomba bilamba na balabala te asomba bilamba na magasin de très calamité mais c'est maison Versace et puis c'est trophée parce que oyo ba artiste bazola talelo yepe kaka homme d'affaires grand prêtre patron na ko na yo sombango donc c'est non ma félicité donc Davin Touloulou grand prêtre en tout cas to futaka masumu quoi ce ko ba générique et bimi et belé ba générique ni bimi belé yo ki ondeni en tout cas ba générique et bimi ba ils a bien notamment ba binango neti allo téléphone il a fallu pour pas les qui toko trop à part où les cabane passé neti ba nzembo mona nanga Robino pour nga pena kana mona nanga comme ni Robino azana 11 ans ala pembe makasi donc yesko Robino Muyanzi mais ndo ya mona nanga Robino Mundibu ayo succès nanga ezo matakaka vous comprendre asali babulo na bien merci Fabrigas na nengo o immortaliser biso ba je sais que tu peux oyo nenge osali biso aimons nous vivants ba to linga biso ntango tozana bon moyiboye ba tutu baza libanda ba Luna Diamant champagne Yona Steve Masela Mutsambu donc tout bolinga biso tant toza bozo mona artiste ya mbinga artiste bodoboye artiste ya pembe artiste aboka bien bolinga biso tant wana bon moyiboye et ça la biso bien merci Maïso Fabregas et ça sous générique mort ya bien mageza na ba créé o eza déjà elle est passé mais Robin Sabatu et ça la batu bien on moni ki ba créé na biso to boka ata lelo to betiango na fête lelo na 2020 bo betiango ka okima kariwanze mwana mosi batela ndemio mange Mario moni badawani to wesone busoba ya pamba lelo sukuno so na beto nga boto ko telema to obina donc voilà donc yango moni ke donc Fabrica sa sali yango et salima ke ba obina ngo kaka ba binyango na kiye mais c'est que ça ba œuvre voilà ce qu'on dit ni mouvement na yo to benga mouvement na yo déjà to ni orchestre na yo les la mouvement les orchestre les la groupe d'accompagnement parce que leader azaye mon côté azaka toujours na ba guitariste azaka na ba animateur azaka na ba danseur ça dit azaka groupe d'accompagnement. Et ça lui combien du temps? Bon, tu m'as depuis déjà 2013 dans ça déjà groupe nanga. Tu betara malembe, tu qui n'a rappelé mon voyage à Mickey, tu zara na Brazza, tu zara na Pont Noir, tu zongi, tu qui n'a moi qui écoute na biso tu beti, le quoi na ça ma malembe, mais sur na 2020 oyo, tu bayi qui bon siko yo, tu beta ma siko ma njili, ba tu bina ngweke, ba bina pete donc ba bina sereng, donc 2020 oyo et vous à la générique mususu et vous avez un esprit moussous par rapport à la générique on a bêta qu'avant. Au sala déjà combien d'albums banda au sala ou même ça déjà combien d'albums banda au sala mouvement non non sala na scène album na sala toujours netolobaka to tchemo lindala la poba basika makambo yali soit fête bien soit matanga bon to sali na sali liseke chamo panzi liseke pusakuna donc na kilanzombo na beti moi bormo na sala ravie na Richard Kabala ya le club na sali ekilanzombo ale bwagale ponduna liakate nzombo na liakate bwagale ponduna liakate nzo ale mwasi mongo ekomba alinga bomangai
tala mwana mundi boyo alinga petikisa. Donc voilà, donc ça la bien et ça la batte bien, mais toi cause pas mon ascensir, toi cause pas mon ascensir a bloqué qu'on se retrouve ça la main njili, toi aussi ça m'a comme on nyoso, bato za décider bato za OCP là. C'est comme si na orchestre bato msusu ndo banda pesa makambo et pas no mo de pop sali mouvement nzemwa malembe mombo et mo makambo ezate quoi. Te makambo yali nango makambo yali to pesa tanata. Mutu nyonso aza na droit ya kobima, mutu nyonso aza na droit osala makambo na ye, nga enviaka mutu te, nga asalaka oyo motema na nga ezotinda nasala nde tosali ma ya njili. Bato balinganga baosepela baoza décide oyo mpe balinganga te lenso baosepela me baosepela na kuzu mais tant totiango na fete bato baobina kaka bapesanga ta yango mpe yango ekoki avant fin de l'année oyo lenso baosavoure Nyamuragera. Ouais. Okay, nous sommes déjà à la fin de notre émission. Mais question par rapport à l'acoustique, acoustique et par rapport à l'acoustique, en tout cas pour na bateau beti acoustique bravo oh bah c'est le boulot bango bien malgré tout un confinement mais bakoussi bateau ba embi bakoussi kana ndé Nathalie Bakombo donc baza déjà ba grand chanteur. Bon bah félicitations mission sozaka ba congolais musique na biso ki liboso o asali boulot bien et mora miyebi o misali boulot bien te yemo pe miyebi donc c'est un peu ça donc mututu ba courage na musala osala ponga peto na osala musala na ngai na ozana besoin pe ndi manga baba kelanga ba flair ngalo ba bondi manga pe bato osala boulot bien na ondime na obetele maboko donc merci na bato ba beti ba acoustique biso pe manji les oya biso les acoustique te mena souka fin de l'année surtout mina avant donc avant to koma le 25 décembre sous wana na obeta ba cri na nganyoso na sala na quartier latin na kitira pays na album on a beta vitrine donc non ça va créer moi jari ya popuri to benga on se polele pour clip on a salon na balabala quoi voilà et ça chaud et ça chaud mot de la fin numéro ya téléphone pour na besoin la pour ça combat contacter et tout. Ouais en tout cas ba sepela ko benga Nyamuragera manji les oya nazo bosser pour na sepelisa ba fanatique nanga neti venangai Bruno Ndongala vraiment na Dijon hein na José Carlito na Suisse hein numéro nanga ezali 085 44 20 245 je répète plus 243 85 44 20 245 on est à WhatsApp au Benginga to sola on a besoin de dédicace hein on a besoin de dédicace on a besoin kota na manjili générique moi on a 4 minutes 30 secondes ya pamba générique on est aux ala kafu ya osaranate on a besoin kota na générique on a besoin akota na ba phobie on a besoin kota na sereng numéro ya ngwana 085 44 20 245 bo obenga to sola kitoko pona rozala égoïste c'était ko remixer ya Bruno Ndongala José Carlito Bruno Ndongala to sala rande to lobaki Océan Mukoko na bosanité Yannick Mande en tout cas ozo sala bolamu leke belé Yannick Mande venanga Chiko Zikianda na lela Chiko Zikianda yebi masolo Joko Saddam Bogar mignon garçon na kati États-Unis na bosanité Didier Sita Merci ancêtre Guégué Mogrosso, ancêtre, quand on dit ancêtre, c'est ancêtre Guégué Mogrosso. Na bosanité les rois Makese, les rois Makese bambota to Steve Masela, batela groupe malamu yo yebi masolo neto soolaki. Na o na tangi ba kombote bo comprendre ka ki na boki bino trop mes réactions na bino zamon kokoso pour ton système libanga ne bersi moi na lobaki quoi. Donc sola ba sola yo, mais to za ba famille to benga na to sola, na za na besoin ba idée na bino na besoin ya ba conseil na bino ba reproche na bino ko zala bien Félix Muzingi ya bino ya wana Vicky Elembe na bosanité boze belé DJ Samouraï ya Medissa Mama Bonheur hein bio linga mingi ngwana olinga bakangisa ona mère DJ Samouraï ya Medissa Mama Bonheur le 2 août c'est mon anniversaire ya Nyamuragera ça dit ça dimanche oyo soko otindela nga lien avant et au sala batu bien batu Eric na caméra moi lien avant pour batozoka anniversaire ya Nyamuragera hein pire mutu ya Davin Touloulou climatiseur de Bruxelles ya ngwana bambote belé en tout cas bobenga na numéro wana
bopesanga ba conseil ba remarque Nyamura Geraza pour na bino Mayanjili déjà générique fin août toko mangote football déjà Mayanjili. Voilà. Merci beaucoup Nathan Pesibiso. Merci ma sœur. OK, merci Nabino tout bolinga Ora Dimanja hein? Donc on appelle les labino et trop. On se revoit la prochaine numéro quand et tout ça la Rokaro Miesi Adam Bakro bisous nayo hein? Donc abonnez-vous massivement, likez, partagez ma vidéo na biso vraiment ça la biso vraiment kitoko. Merci, au revoir.